Pourquoi? Parce que mon corps est biki so mon corps est bon mayo. Bota la merveille au bandeko. A finga ki mobile na eke bo ne tengama. A bo kaka un demi coup. A koma atena un côté. Merveille yo na mobile na azo pour sa voiture na ye na bana babimi sorti en famille. Merveille na ko kata ko filmer te la ksa bolingo ke monsieur madame ba otambola. A ko kyo salango te. Merveille na o filmer a o sa système ke ala ksabino ke père ba petit ewana mais moi filmé à 100% ça té Nicolas nini ya bilobela na ina ba comportement na e o ya fichaki po LB angani malgré tout makambe kenda ke zonga ki toka place LB aloba kité toka ki LB place ya ki ko finga mais vinte akima ki na e kaka avant ina calme to loba pe vérité mais Mervin a se comporta ki na ndenge nini na lo lenge nini hein alobi a sisi nyo sotu ya mokila kanye kuta biswe na yeba menengene filme bo rango na laksa ona miso abatu. Omoni teke elbe nenga zongi ba zongi pena keba keba. Avandisko na yo aebi ninyo ko osala na yo. Donka zongi na yo te lokola mutu normal a zongi na osiko yo na keba keba na ekenge. Aebi siko aza afe ananani. Aza na afe ananani. Donk so yepa zongi de l'autre kote na kolo baki a zongi po na kaka. Tolobaka pona bana pona bana ndeka balobaka kindi batu balobela lobela ki peut-être amoni ke batu balobelinga pe mingi pona po eso sala bien te tout na zonga kaka mais Mervin est-ce que oyesu ko bondela elle bo fungolele sou makolo kaka na bor wana oya malonge zate wana oyo pesa ki kombwana na bor wana kaka ozongela sou elle be na bor wana kwa kokotsa sou na kati pa na yo yo kolobi ke o demi ku ata kutwango mobali atazo lala o malonga te babimisaka makama mobali libanda lo bape ate mobali peso kai ko finga yo wande yo ko sala yango me mobali afinga ki yote yo bimisi kati na libanda bozonga ni za nango mabete mutatika lipe na sonya ate yo moko mutatika na soni pourquoi parce que bimisaki vérité ya kati anda kuna bino libanda nande ko bengise nande ke makama nande ko lela ki wana esali soni pona yo Mervin. Soni msusi za pona ba famia ya LB. Model ba finga ki Mervin. Kiyo Mervin na suba rana mbetu. Mervin boye. Za impoli ya yo kakate. Siko yo, tango siko LB na Mervin bazonga. Siko famia LB. Eske baza siko wapi. Ba wala kila LB mabe ou bien ba accepte kaka zonga pona bana. Po bako yipe ko accepte. Po bana wana. Mervin na defe ba nyonge bele. Petetre po afuta ba nyonge. Bandeko. Li solo ya Mervin ete ya biso. Li sole ya Mervin epe sa biso ba mama mayele. To bate la ka defo mounoro na biso. To ye baka nini to obi misana minoro na biso. To lo ba makamu sus po na sentimate. Soutou so omoni batu. Obani ko lo ba makamu pasko omoni batu. Po ba bete lo maboko. Soutou Mervin denga tondi sa ki batu. So ki 20,000 person na lin. Mervin akomi ko lo ba di n'importe kwa. Tala lelo yo, Mervin. Uyo o efase ba video. Me biso to sa na ba video na ba page na biso. Na ba chaîne na biso. Tout ça na ba vidéo na wana au moins était sur quoi même yo effacer na page na mais au salé le côté parce que tout ça na ngo est moro des fois bande ko to batela monoko to za la kangulu ngulu ya ko bimara na caméra bala moko lo baté mais avine lo kezanga kezaki za na maîtrise des soité azaki vraiment pressé azwa ki panique mbongo na e o ya dépasser pour na mobali to ko comprendre de l'autre côté ya ngo ya ki mbang koloba
Mais est-ce que falaka meme na makambo ndenga meme laki? Est-ce que falaka kende na ndenga kende laki? Bandeko. To batela munoko bandeko basi. Même na mibalo bozaka bilobe lo boyika mwa simba moko yembango bandiko yembela ngu nzembo. Bo batela rapé munoko. Bota la Mervin place à souki likola bilobe la. Bota la Mervin place à souki likolo ya kozanga contrôle. Sonye komi ko kange kaka voiture wana oyo afingela ki mobali. Kaka wana mobali pa fandi sous na vona pembeni. Moi Mervin asala sous ma talana na LB na voiture a snapé ezate. Akomo kosa ke botala zemi na pona ka LB a monana. LB a moteme ba finge modèle ba finga ki vima borné mazongi. Eh ba tumsu sous ta boloba ke 2 mois sale ya kimia ko préféra ki makaka par rapport à bilobele ya Mervin. Bande ko yondi na memela ibn botala LB ye wana pembe na voiture azo pousa pembe na Mervin. Li solo e kote ya biso ba mama. To batela ka makambo ndako to tetara ngo na privé ateza munene ndeni to tetara na privé eza malamu to suki wana bandeko to landa générique. Na ba oyanga ba obalinga hanga.